Na kombo na tata mwana pe molimo mosantu. Liboso na kosenga mawa na nzambe ezala likolo na biso. Po mayi oyo ekolobama, kimia ezala na mitema na biso. Verite ezalaka. Na maloba ya papa Diangenda ke papa Paul azali mwana papa Kisolo Kelete ke papa Paul azali koko ya papa Simon Kimbangu te mais avant tout cha maloba oyu papa azoko loba Toko chali boso testament ya papa. Toyoka. Soki toyoki testament ya papa. Nde toko cha maloba ya papa. Nantina na papa Paul. Papa aloba kiyo malamu. Atikili biso eloko moko te. Atikili biso kaka maloba na ye. Pasi oyo kozala kati na biso. Totala na maloba na ye. Nde tokozwa kimia. Na yango. Liboso tokoyoka nanu testament ya papa. Diangenda kuntima. Popi sabiso makasi pe kimia. Yako yoka verite. Ke papa Paul. Azali mwana oyo. Pango babota kite. Toyoka maloba papa Diangenda. Ma papa na ba mama. Nazale na makamba spesial na luwa na binute. Natangu kuya. Sokoto zale disosu na mukilite. Pamba tete zale ukuleka itu yaki mobebo. Sokobo kutuna Mais papa, tant que tu as fait le bac, tu as fait le bac. Tu as fait le bac. Tu as mokolo le bac. Mokolo as fait le bac. Tu as fait le bac. Tu as le bac. Tu as fait le bac. Tu papa Diangenda malamu. Extrait oyo natie. Siko yungayi na bino, tokoyoka maloba ya papa Diangenda, nantina na kiti ya papa Paul. Pe tokoyoka maloba ya papa Diangenda, soki papa Paul azali mwana oyo bango paputi. Maloba wana soki na te yango, na ko repete yango 4 fois pour to saisir yango malamu. Ndenga ina bino, toko ya ko tala malamu malamu na mozindo. Papa alobi nini. Polo azali mwana na gai.
tumoko. Bandeko na ngai tolandi papa tiangenda na bokebi papa alobi nini nantina na kiti ya papa Paul bandeko papa apikisi bango Malobaneza laiki boy. Banda lelo. Bulo balisusu kiti ya Paul te. Papa eko repete. Avec force. Kiti na yete. Bandeko na ngai. Papa zanzambe. Papa monaki. Mopepe ya bokabwani. Oyo toza na yango lelo. Papa monaki. Mopepe ya bokabwani. Oyo toza na yango lelo. Pe akati yango. Ayeko bakisa, alobi, ye eko sepelisa ye mingi, soki bo kamati koko na ye, bo vandisi ye wana. Bandeko na ngai. Eza clair. Eza clair. Papa Paul. Azali koko ya papa Simon Kimbangu te. Soki papa Paul azalaki koko ya papa Simon Kimbangu. Papa lingai koloba mama lobo yote. Papa lingai koloba mama lobo yote. Papa amunaki. Mopepe ya bokabwani. Oyo toza na yango lelo. Oyo salamine lingomba. Papa ba yebaki yango bokabwani kozala akati yango apesi lumière abimisi oyo singeli to yoka
mpona biso bato tokozala na temps oyo ya bokabwani ekosalama toyeba pe toyoka ke papa Paul azali mwana oyo bango baboti te. Tous au Mukana na Nzambe. Likambo na sika ya ekozalakate. Likambo na sika ezalakate. Makambo biso tozo mona. Si masala makala. Nzambe asala mukili na ye bongo. Azongi saka makambo oyo eleka. A monisia ngosusu na bino. C'est pour cela papa Diangenda abanaki ko insiste mingi toyeba histoire ya bana Israël. Abanaki ko insiste mingi papa Diangenda. Soki makambo lelo toujours lo bayango toujours makambo makala oyo sa makala pour pesa lumière. Mukanda na Nzambe lobi nini? Soki to tangi mukanda na Nzambe po na lumière ya maye oyo biso to yoki na matoyi na biso esika ya papa Diangenda kuntima na ntina na papa Paul. Toko zongisa yango lisusu extra wana meme 4 fois. Yoka yango susu lisusu na matoyi. Po toza batu. Po ishape bisote na kuzongisa yango lisusu meme 3 fois. Ekota biso na matoyi. Me po na kuzongisa yango libusu tokotanga mokanda na Nzambe. Pour sa lumière. Tokotang en a 2 Thessaloniciens 2. Tokotang en a verset 3. Tokotang en a verset 3. Tokotang en a les soussous. Na 7. Mou pepe ya bokabwani. Ezali makamu na sika te kati na bonzambe. Toyoka liloba na Nzambe. Soki toyoki liloba na Nzambe. Tozongi na maloba ya papa oyo ya lobeli biso na ntina na papa Paul. Aza mwana papa ki solokele te. Aza koko ya papa Simon Kimbangute. Soki azalaki mwana ya papa Kisolokele. Papa Diangenda ninge koloba maloba ote. Ete ye. Eko sepelisa ye mingi soki. Bokamati koko na ye. Bovangisi ye wana. Moto yo bino bovandisi na kitu wana. Azali koko ya papa Simo Kimbangu te. Na yango papa alobaki banda lelo. Bolo balisusu kiti ya Paul te. Kiti wana. Ezali pona ba koko ya papa Simo Kimbangu. Bana oyo bango misato ba boti. Bankolo kiti wana. Ba boti papa polite. Toyoka liloba. Ndeto ko zonga.
même trois fois maloba ya papa pour écouter biso pour toza battre écouter biso malam de toko zonga lisusu moto akosa bino soko mokete pamba te liboso mokolo wana ekoma bato bakoboya nzambe mpe mobebisi akomona na oyo akobunga siko pamba te nguya ya mobebisi oyo ebombama ebandi kosala kasi ye akoya bobele tango moto oyo apekisaka ye akolimo Bande konangai. Tulandi papa diangenda kotima na bokepi. Ezali clair na maloba ya papa diangenda. Ke papa Paul azali mwana ya papa kisolokele te. Nalandi ndeko moko asali emission titre ya emission oya sali ate thème vie cirrhose a bébisi milimo ya bana na nzambe mais nakolanda emission oya sali ndeko Azali komi tuna, motuna. Me egozala mala munga ina bino. Tola nande kona bokebi. Nde, toko zonga poto pesa eyano. Na motuna oyo ye. Azali komi tuna. Tola nande ko. Dala eskalye papa memeliam. Polo mwana na ngai. Ngai mwana simo kimbao. Wana prende parti. Abi oyu mafandi wana. Maliko na yeso na longoli ye au. Na tingye pa msusu. Boko chanje. Te. Ye ako sepela. Boti ya kombo ya koko na ye. Papa. Eske papa tengenda kolo bilanga mvila. Ndengwana. Bandeko. Tolandinde komalamu. Ndeko mituni, eske papa diangenda akolobela ye mvila ndenge wana? Réponse ezali, oui. Mais, na bana oyo bango baboti bango misatu. Papa kolobela bango bongo te. Tozonga na maloba ya papa. Ye akose, ye ekosepelisa ye mingi soki bokamati koko na ye bovandisi ye wana. Donc moto o bino bovandisi sika wana aza koko ya papa Simon Kimbangu te ezali clair quatrième piste. Papa a koloba ke papa Paul azali mwana na ngai. Bobosa na kalikambo wana te.
na maloba ya papa aloba kale kamo moko ya motuya alobi soki mama bibi abota ki bino nyonso mama bibi alingaye ko bima monstre yango na pesa ki bino na mabota po moko moko kati na bino tango na yesu ke koki aye pa ina ngai tata na ye papa Paul azali mwana ya papa ki solo kele te eza clair kiti wana ezali kaka ya bana oyo bango misato baboti bandeko maloba ya papa oyo tokoyoka katango nyonso oyo esalamaki na paroisse ya Niangara maloba wana eza na 5 parti tozwi moko kati na baparti mitano wana topusani na yango selema moke me tokotala baparti wana nyonso mpe na mozindo mpona bafwa na biso bandeko na nga nesukise wana